Pas cool, mais un peu sévère quand même. Tu vois, j'ai quand même une grande fille de 18 ans, tu vois. C'est Monique? Keïna, oui. Donc, elle s'appelle comment? Keïna, Monique. Ouais. C'est vrai, elle s'appelle Keïna? Oui. Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas, Nakatia Chronique de Net TV, place à Masolo, il y a analyse Kitoko. Botangi titre, Boyoki intro, il y a vidéo Oyo. Déjà elakisi bino nzela nini nazo mema analyse ya lelo na pesi bino tu bambote bandeko nanga de partout dans le monde bino bawo boza ko soutenir chaîne Oyo ya Chronique du Net TV a passa na pesi mbote na ser na ngai ML TV na niveau ya Belgique aza ko défendre vraiment cause ya ba femme Oyo baza délaissé ba femme Oyo baza maltraité na monde spécialement notre ser notre Barcelone Nikki Menga la femme de fer. Ba petit oyo er boza ko ya na chaîne na ngai ko finga ngai boza ko mema ba lukuta na ba réseaux sociaux kaka pona ko sepelisa fali me fali alinga ka ngai fali sepela kana banalize na nga puisque ngana za ko défendre bana na ye yango bomona ka chaque jour ba batu ya fali misu to solo la kana bango bien ba benga ka to solo li. Parce que bango baebi réalité ya mwana na biso la fille aînée ya dynastie famille aînée ya royaume Fally Ipupa aza wana kombone Keïna Ipupa Fally Ipupa alobela kae partout soki abimi libanda apesa kae ba valeur nata oyo mwana azaki na 18 ans Fally akende na Côte d'Ivoire alobeli déjà plus de 3 fois na ba plateau ya Côte d'Ivoire déjà ezako lakisa bolingo entre papa et ma, papa et mwana mwana na biso oyo Keïna Ipupa na ba poste na ye azo sala na ba Facebook na ba Instagram makamu yoso papa na aza kusala aza ko poste yango aza ko accompagner papa na ye na makambo azo sala pona kolakisa cohésion entre papa na mwana mwana oyo Fally ye moko azabe apese kombo ya mama na ye Fally apesi mwana na ali boso kombo ya mama ezo lobela bino elo kote Fally c'est la personne oyo bino bawaro boza ko boma Fally Ipupa na bilobela na bino ezanga mituna makolo na pesi nano Nikki Menga Barcelona pasa bambote sika zali na niveau ya ba pot ya nini Afrique esika zako enjoy azako sepela na moyi ezako tout aye na nzoto mais azako popé toujours beauté oyo eleki déjà mama na bango. Awa Nikki Menga azako mi poste atie makeup ete atie ba mascara te aza naturel na plage ya Brazza et pas mususu kotoyo mama azako tout ba mascara na nzoto atondisi ba makambo na longi mais azako bima kaka mwasi ya kaka ndenge wana ya jari kaka yango bino bobo zako finga nani Nikki Menga nazako yebisa bino chaque jour un jour boko pesa nga raison Fally asepela kana bino te puisque Fally soki abimi libanda atikala jamais kolobela bana ya nana ketchup alobela bango te parce que baza batu moko sacrifier mais Fally so bomoni ki amitia ka pena musika na bana ya Nikki Menga asala ka moi jari na ba réseaux sociaux atia bango na distance c'est parce que aibi Valero apesa Nikki Menga Valero apesa bana na ewana oyo na mususu wana kekelia apesa bango ba Valero moko oyo bino na réseaux sociaux boza ko comprendre te yango nazalaka fier na beau frère na ngai nazalaka na lokumu na fierté mingi ya kolobela Fally Ipupa puisque apesa biso bana aza ko défendre bango libana mais sauf que bazoba oyo bazaka pembeni ya Fally nde batika nga na ya penda contre Fally puisque Fally c'était musicien aza kosala fierté ya Congo soki bana baza ko accompagner musala na ye nga noko ya bana na kosala nini je ne fais que applaudir musala oyo bana baza kosala pla poste nyoso ya nani ya Keïna azako jetele papa na ye ba fleur ezala na stade de martyr mwana apostaki ba mnini message puisque ayebiki papa musala na ye yangoyo toza kobika sima eloko oyo bakambo ebele bino na ba réseaux sociaux bozo yeba te eza bato ebele baza komela badiamba bato ebele baza sous effet ya ba alcool ya ba drogue yango boyokaka mpe boza komona bango bayaka koloba bilobela na ba réseaux sociaux so bomoni moto aza kofinga ngai
pona za kolobela keina epupa yeba ke mutu wana aza su efe ya badrogi. So ibomoni mutu aza kufinga ngai pona lobeli mutu lokola keina mutu lokola bakelea epupa seke mutu wana aza ba su zefe ya ba alkohol ya biloka makasi puisque mutu aza na réflexion, une personne qui a de la réflexion, qui a une pensée vraiment positive. Jamais mutu lokola fali ya koki kowanga na bana, c'est impossible atika la jamais kowanga na bango. Et lo que ça la kake a se retiré na réseaux sociaux pembeni ya bana puisque ne azana droit ya ko mélanger bana na nini bana na musalate mais bana oyo ya akipaka penza te bana oyo azwa na ndenge ya ba magie bana oyo azwa ki na ndenge ya ba mystique na ndenge ya ba kisi ya musique yango to mona kazo tambola tambola na bango na réseaux puisque ba réseaux za kape ba réseaux ba mystique sika so to mona fali aza ko sakana na bango na niveau ya ki réseaux parce que bango baza penda bato fali a kontakate alobelaka bango te akipaka pe bango te yango mona ke sika balala ka totika la ko mona yango te puisque za la ka bikok balala ka na niveau ya poto baza na chambre moko bana soki 5 mais pa ya nikimenga to mona to mona mais to yebi ke baza ka me protéger na makila Yesu baza kuna bien protéger et loko na koloba pona ko conclure parce que ngana sala ka emission milai milai te et loko na ko conclure soki bozo ya kaka kofinga bana ya nikimenga soki boza koya kofinga niki il ne faut pas ko satande na makamu mususu ngana za ko eba directement ke nanake chape mutatindi bino soit ba batu na bino oyo bazaka pembeni na ye mutu ba pesi bino code boya ko deranger boyebi bien ke soki bosali bongo na koya bino boyebi deja boyebi soki mutu aye kofinga nikimenga na kotelema na koya soki bofinge na 14h 16h ena ko bungama na ye na ngai. Soki bofingi mutu lokola keina ipupa, une fille qui n'est pas une fille de la communauté congolaise, une fille qui se débrouille tellement bien à l'école, au lieu de féliciter bana wana, to encourager bango, bino bozia ko tia bango na ba confusion moko inutile. Musala nanga ezani ni attaque noko. Na koya ko défendre bango ko tia bino na nzela ko laksa bino ke non, bana oyo. Bana oyo baza éduqué bazolanda bazo kende classe baza na mama o yaza ko pesa bango education ya bien na age na bango na ampleur na bango mutu ayebi nikimenga Barcelone mwasi ya star bien que baza séparé ba divorcé mais baza nde séparé mwasi ya star baya ko mona ska fali pou pa star mais bana wana baza bango moko bazala kana garde du corps bazo tamra ba classe mais faut ko pesa bango nini éloge comment on a été basé na ba nerf solide nerf solide parce que ba congolais voyou ba koya pe balinga bango mutu na mutu kolinga na abima na mwana ya fali mutu nyosa kolinga bima na mwana soki ya wera son mutu nyosa akozala na posa kubima na mwana ya star sikabana ona na niveau ya Paris baza ko tenir soki ezalaki bana ya ba star misusu nde bakoma ba devergonde deja ba tomona ba star boni baza ko bota bana bango bazo bota na ava basili sa classe baza ebele pe et puis baza entouré na ba papa na ba mama me bazo botabota mesika awa eza nikimenga ena lobaka il faut féliciter mutu soki bozomo na za kusala makambo ya bien bo pesa ka penga ata moi lokumu bo partager kata ba video bo la kata ba video soki bozomo na kinazo loba makambo bien puisque soki lelo na lobaka ngo soki mwana ya fali mwana ya nikimenga na lokena na ndenge ya niki soki mwana nikimenga lelo apenga miakika nzela mabe na ndenge ya mukeka ka bakangie kutwa zo fumeka ka cigarette nani mutu bakofinga nikimenga kozua probleme na vine mobimba ekozala niki aza insase niki aza mwana mwasi ya mboyi niki aza la kaboyi soki bana wana ba decide lelo kotika klasi mutu oba kokondane mama mabe ekozala nikimenga ekozala falite ekozala niki ekozala nana kechapete ekozala niki soki bana lelo esali basali soki ndini likambo nyonso mabe okomela bango bakolobakaka niki mwasi mabe. Alors soki lelo bana wana baza na nzila wana te bana wana baza kotambola nzila ya bien bana wana baza ko réussir ba classe na bango tozomona jamais totikala komona bango baza kotambola mutakala il faut ko féliciter nikimenga Barcelone mwana wana bana ngomi baletu baza kotambola mutakala te baza kolala na ndako
baza kolata elamba, baza kende classe, baza kolia. Il faut applaudir Nicki Minaj. Elle n'est même pas riche, elle n'est pas si peu riche, mais elle vit une vie modeste. Une vie de la modestie, mais elle est capable à kobimisa moi 10 dollars en aïe, à kende ko kabela pe, ba na niveau ya Afrique. Il faut qu'applaudir Mama Oyo. Biso ba Congolais. Biso ba Congolais, so toza vraiment mayele, biso ba Congolais. Toza la ki batu Oyo, ou le ko somba ka ba moi, ba cigarette, ko somba ka masanga pona ko bebi sa nzoto. Bambongo wana, so to investir yango na association ya Nicki Minaj. Bambongo toza ko tchapo na ko somba somba ka ba bilamba inutile. So to tchango ka na association ya Nicki Minaj. Eke nde ko sali sabana Oyo bazam, ba demini na niveau ya Congo. Je vous dis que toko sala eloko ya munene na kombo kaka ya nini ya association kaka ya Nicki Minaj. Toko changer Congo na makambo na makambo na ba geste ya mukemi ke kaka ba 1 euro ba 10 euro toza ko bimisa e ko changer makambo. Metele ma Congo la lingaka recite te. Congo la lingaka succès te. Tozo mona Nicki mati avion. Akeko azui risque na kati avion. Akita ti na Congo. Aibi ke malaria kozala kuna ba paludisme ezali mais a signé kotika bana akei ko risque vi pona kosali sabana misusu oleto beta maboko yoka bato bilobela ezana bato baza ko tia pena na émission balobike Nicki Minaj za hospitalisé na lobaki ka azoka biete ye muto lobaki azoka biete matika la jamais ko lobaza hospitalisé ba mama na biso bozala ki kolobela Nicki Minaj. Bozalaki na ye bien azalaki mwa si malamu boze ko benga ye mama kaka bino lelo boziba ba abone boze ko lusana bino ababone kaka sima ya kombo ya mutu bomo yango na zako loba mutu nyoso ye ko luka abone na kombo ya Nicki Minaj okene musika te batu bakomi ko sala ba sala ka ba emission ba live ya ba désert d'état mais ba visibilité muke menga na sala kananga émission ba 15 minutes nazana visibilité nanga o ezawana quand même je naza ko sala ezama kambwe ba 2 heures d'état nazoka ko éduquer batu ko laxa batu pourquoi ingratitude des abienté lobby le lobo za ko sepela un jour boko kamwa puisque makambu nenge za ko tambula lelo botala kaka bino moko intronisation ya fali bachi ba pesier a komi ruba azalaki roi a komi lelo prince bakitisi ba valère a komi prince sikana ere basala ka makambu ya boye toujours ere basala ka makambu ya boye soko za marié mwasi azalaka pembeni soko za na mwasi toujours akozala wana melelo bomoni nini fali azalaki présenter ye moko na cérémonie wana na ba toloba na 100 mètres ya cérémonie to mona ki pena na ke chapité yango na bisaka bino ke falina na na ke chapeza bazalaka te bazalaka na bango na ndenge ya musique na ndenge ya mystique bazalaka me na ndenge ya logique boye bazalaka te yango bomona ka faliti lelo atika boya ko divorcer Nicki Minaj puisque ebike motema na ye elali an epa Nicki Minaj motema ya fali pou peza pa Nicki tolinga te ofinga na ngai. C'est comme ça. Puisque ceux qui battent en bas, ils ont bolingoté. Depuis, ils ont séparé. Plus de 20 ans. Ils ont divorcé. Plus de 20 ans. C'est que bolingo est allé. Ceux qui l'élo, ils ont dit que ceux qui n'ont pas quitté le bras, il fallait pas akati saka. Comme déjà trois fois, ils ont dit que ça allait. Ba place na bras, wana nani Nicki Minaj zalaki na concert wana na VIP. Est-ce que azalaki mwasu ifo ami la kisakaka puisque code atake respect oyami pesaka akoki ko la kisabiloko wana te yaza lokola nanake chapitre linga azalaka ba ma TV azomata na ba podium na place ya public waza ko mata na podium na kote oneza sije mususu bana ya nanake chap izabobo yebi bana ya fali pupa oyo ya bota na mwasi na ye ya liboso mbolingo na ya solo oto benga kana ezalaki viena biso lukuli bolingo ya sika etabe na ye ezalaki Nicki Minaj Barcelone soki bana na ye boza kumona falia lobela kabango libanda c'est parce que aza ko reconnaître mais yo un petit vagabond un petit voyou ti vidi na yebite soki wapi oyebi falite bosolola na bango te oyebi kutu mwana ya falite atikala kobenga yote
Mais yoza mutu ali boso après kozala toxique oza s'intoxiquer na nzoto mobimba na ba drogue oza koloba bilobela soki Piero soki Piero tokotanga kombo ya papa wana te esika zali to pese ba mbote mais ba vérité na ba réalité oto yebi fali pupa akabela mwana na ye keina epupa kombo ya mama na ye. Donc soki fali aza komona keina epupa aza komona mama na ye à travers keina epupa. C'est ça ma vérité. Il faut que tu aies une vérité. Parce que si tu as décodé, tu as décodé chaque jour dans la mission. Et ça, tu as dit que Gilmas, Noko Yabana, Mouyomba Yabato Toyote, tu as dit que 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 Belgique, bana France, bino tu ba mama oyo bo sepela kana niki menga bino ba mama tu oyo boza ko gere bana na bino na force na bino bino ba tu ba mama bo tiaka nani bilei na mesa po bana balia na pesi bino tu ba mbote bino ba femme forte ba femme moderne ya communauté na biso bino ba tu boza ko sala economie na biso kende liboso na pesi bino ba mbote. Exemple mosusu za Nicky Menga azako continue malgré ye moko azako lingate bana bakufa azako salisa bango na marque na ye avec PO azanango azako sa na association po a soutenir bano baza demini alors bino bato bomela kamasanga bino bato bimela mela oya ko finga kangai botinda bambongo wana bimela mela na bino na association Nicky Menga po bana ya Congo bazala bien protégé.